Ma poto, bakaluni ni to betite, eh? To sokoli mindele, to sokoli ba toilette mindele, to sokoli biloko to simbi biloko to kokoko simbate, ko tombola mikongo pasi, pona nini tamso mona, na futi loyete, nde kwa futi loyete, po atinde la bino bandeko, mbongo na Congo. Lelo bino bandeko na biso ba congolais, na Congo bokomi ko boma bana poto, yaya na yo leki na yo komi ko boma ye. Pona nini yaki na container na ye? Akufa yo tikala nango pona nini sa tonginda kuna esili akufa yo tikala nango makambo e uti wapi ba poison uti wapi na bandaka ba congolais pokomi ko boma bandeko na bino muninga botanga kina ye na Congo lokola yo swate tiko boma ye bozo boma bana pote bele na Congo boti kabiso kimia to salisi to tangisi ba klasi to kundi bibembe to salisi ba maladi to mona kapasi ana poto to lokota kate lelo bokomi ko boma biso. Pona nini yaki na container na ye? Akufa yo tikala nango. Pona nini sa tonginda kuna ye sili? Akufa yo tikala nango. Makambo e uti wapi? Ba poison e uti wapi na bandaka ba congolais? Pokomi ko boma bandeko na bino. Muninga botanga kina ye na Congo lokola yo swate tiko boma ye. Bozo boma bana pote bele na Congo. Boti kabiso kimia. To salisi. To tangisi ba klasi. To kundi bibembe. To salisi ba maladi. Tomona kapasi ana poto to lokota kate lelo bokomi ko boma biso. Biso bana poto bakaluni ni to betite, hein? To sokoli mindele, to sokoli ba toilette mindele, to sokoli biloko to simbi biloko to kokoko simbate, ko tombola mikongo pasi, pona nini tamso mona, na futi loyete, nde kwa futi loyete, po atinde la bino bandeko, mbongo na Congo. Lelo bino bandeko na biso ba congolais, na Congo bokomi ko boma bana poto, yaya na yo leki na yo komi ko boma ye. Pona nini yaki na container na ye? Akufa yo tikala nango. Pona nini sa tonginda kuna ye sili? Akufa yo tikala nango. Makambo e uti wapi? Ba poison e uti wapi na bandaka ba congolais? Pokomi ko boma bandeko na bino. Muninga botanga kina ye na Congo lokola yo swate tiko boma ye. Bozo boma bana pote bele na Congo. Boti kabiso kimia. To salisi. To tangisi ba klasi. To kundi bibembe. To salisi ba maladi. To mona kapasi ana poto to lokota kate lelo bokomi ko boma biso. Pourquoi ma coque est loin de Bolinga no bima ba terrete ba asina no kataka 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 te so moni muto wetika ko bakobenge yaya ngapa na yaya ona na ndima kaka na yebi asinote moki bima bima kende bima pourquoi so moni ka muto mboko yaya ya o mi bengeli yaya po muto e bandenga ko salate so ba pepe so ba pepe na tokuta coque est loin de Bolinga no bima ba terrete ba asina no kataka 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 Nambeli penza. So moni muto wetika ko bakobenge yaya ngapa na yaya ona na ndima kaka na yebi asinote moki bima bima kende situba huyo bazo bala te bazo bota te bazo linga kutu kokoma tona 40 te ya kikara 32 ans 35 ans 36 ans suka 36 ans ba asina no kataka me mata bezo kita kaka bravo ya gabi moki bima bima kende bima boko maso moni kamu mama koye yaya mbengeli yaya po mutoi bandenga ko salate to sa ba pepe. Je n'ai pas la